Olobi nini, vieux? Olobi nini? Balakisaka, bolimbisa biso, eza faute na biso te. Faute nani? Ya Amérique. Faute nini? Ya Amérique. Amérique esali yo nini? Tala misuni. Moto moko mpenza yebi te toza na ngambo ya kolia biloko to toza na likambo moko boye oyo te babombeli biso epai ya Nzambe. Tosali bino nini, Yesu na ngai? Amérique, tosali bino nini? Amérique, likambo wana esu tosali mpenza, vraiment, vraiment. Ata yo moko, 2 $ ya pamba, tala biloko, tala biloko. 2 $. 2 $ ya pamba, tala biloko. Yo na 4000 okolia boye na Kisasa? Okolia nguba na lipa. Nguba na lipa. Ebele ya mai. Bana ya États-Unis balobi mboka na mboka ezali na bakonzi na yango. Na ye bongo na mboka États-Unis, plus précisément wapi? Na Caroline du Nord, na capitale ya Raleigh. Nakuti bongo bingambe mibali oyo ya solosolo, oyo bakenda sango di, oyo baningisa mokili di, lokola le professeur Blanchard Musasa, mobali oyo ya solo di, yaka koleka na PDG Claude Mputu, mobali ya mongo di, oyo elenge wapi di. Bongo nabosani te le leader de leader, Papi Djiblu, esika azali, mobali oyo ya solo di. Bongo ya kobakisa na le président Justin Mabendo, mobali ya molai di, nzoto nyonso ya milai. Bongo nabosani te leki ya bagrand frère na ye, ya bayaya na ye, Gilles Alingeti. Mibali oyo bakende sango, tala ndenge baye kosoutenir ngai, baye kosoutenir ngai mpo na kotonga. Kotonga eza eloko ya malamu. Kotonga, soki otongi te, okoyeba masolo ndenge nini? Tala bato lokola bapapa Wemba, Niarcos, mpe ya son âme, babimisaki idéologie nini? Babimisaki kabakata ya idéologie, balobi religion kitendi. Lelo ngai mama Mariosobo, lobwakela ngai bafrère, lobwakela ngai bamokako, mpo nabimisi idéologie religion songisongi, religion kotonga. Totonga, kotonga eza eloko malamu. Kisasa na ngai, balingaka ngai mpo na likambo ya kotonga. Tala ndenge mokili lelo ebukani mpo na kotonga. Kotonga nde makambo, kotonga. Nakoki kobosana kotonga te, kotonga. Ah non, je ne t'oublierai jamais. Besi yango wana, Nzambe apambola biso mpo na kotonga cobo. Makambo nalobaki yango oyo awa ya Mario, nayebi te soko nakosuka wapi, nayebi te soko nakosuka wapi. Nzambe na ngai, awa nayali na Washington, Seattle na Tacoma. Ngai nakanisaki kuna na Charlotte, kuna nde bato bazalaka te. Awa nde pire. Nasuki na ngai, Yesu na ngai, nasuki na Tacoma. Awa nde siri, moto azali te. Nayebi te soko nakotonga na nani. Ngai mosala na ngai ezali kotonga, kotonga, kotonga ezali obligatoire, il faut kotonga, kotonga ezali obligatoire. Bana Kisasa, nalaka na ngai Kisasa lero oyo, Nzambe, totondami biso nyonso. Mais awa nakozala na nani awa? Soko nabengi Willi Biteso, toye tokutani, tokutani na mama Chantal Washington, tokutani na mama Marti Moma, toye topani biso nyonso na basi ya le château na Château Rouge, tosangani, tobandi kotonga nyoka rongo, tonga nyoka rongo, tonga nyoka rongo. Sikoyo awa nzokani awa na Tacoma nde moto kutu ayali te. Obenga moto boye, oyo nazali busy, nayebi te soko ezali biso ezali omema bana. Ngai nayebi te. Kisasa na ngai, Nzambe na ngai, Kisasa na ngai, Nzambe na ngai, ngai nasepelaka kotonga. Lero oyo mboka nini ngai na ye? Natuna, balobi oyo tozali pembeni ya soko ya Alaska. Alaska oyo tobandaki kolia na ntongo ya bana mike na klase, nzoka ezali mboka. Ngai nakupi na ngai, nasambwe, nasambwe na ngai. Kisasa na ngai, Kisasa na ngai, oh, bango moko bazali koloba: "Oh my God, my God, my God." Azali moto te, nzoka ezali kokamwa. Ngai nasambwe, nasambwe na ngai. Bamama, bino moto bozali koya na Charlotte te, koya na Caroline te, yaka na Tacoma awa. Soko liso ekotoboka yo te, yaka cobo na yo. Botala ta bino moko. Soko ngai nalobi awa, ngai nalobaka, botala ta ngambo oyo kuna. Moto te abe bavoitire moto ezali koleka. Koto oyo kuna moto azali te. Bato nyonso bazali te. Yango États-Unis oyo ngai nayelaka ya nini Nzambe na ngai? Ngai nakosuka na ngai, ngai nalembi na ngai. Ngai nalembi. Bato bazali te, ngai nakosuka wapi? Nakosuka wapi? Nakotonga ngai na nani? Nakotonga ngai na nani? Nazalaka lelo oyo na Kisasa na ngai. Na balabala ya boye, tare ebele ya lomoto bazali koleka. Tozali kotonga. Kisasa na ngai lelo oyo nakosuka wapi Nzambe na ngai? Kisasa na ngai ezomanke ngai. Ezalaka lelo na Kisasa omona mwana mobali moko azoleka, azolobaka ye moko. Problème eza te, aza komilobela. Pression nzoka nzala. Nzoka nzala ni moto ezolobisa ye. Kisasa na ngai lelo oyo nakotonga wapi? Yesu na ngai nazalaka lelo oyo. Nazali na ngai na Wileri wana. Ezali na ngai na Wileri na 155. Esika bateo zambrota bakutanaka. Okomona tobengi na ye, nabengi mbala moko Roger Ndi Wakiangana, nabengi Lady Amis, nabengi lisusu nani ya nyosi nyokalongo, nabengi Fresney Fresney ndeko na ngai ya mobali ate. Tokutani biso nyonso, tobandi kotonga na biso, tongaka na biso, tongaka na biso awa na Kisasa. Okota awa na nde okotonga wapi? Moto aza te. Nakosola na banzete ndenge banzete etelemi boye na balabala, nakosola na nani? Okomona na Kisasa olali na yo, olambuki na ntongo boye, boyebi te soko bokolamba, boyebi te, sans espoir. Kisasa na ngai, nalembi na ngai, nalembi na ngai, nazonga na ngai, nazala kozonga boye, nalembi. Oyo ba stress ya boye ya ndenge nini? Moto aza te, nakosola na nani? Ngai ye oui, tomoni ngai nazala komona ezali réalité. Yo mpe olingi oya komona réalité, yaka, okosamwa cobo na yo.